Oh, bino bovandi awa bandeko, c'est pour la première fois boyebi mwana ya Museveni oyo, donc Muhoozi, chef d'état-major ya armée ougandaise kuna. Ah, depuis abanda ba délire na ye kuna, totikala oyoka ata kombo ya Kabila na monoko na ye te. Ti lobi kaka awa, après kaka signature wana oyo Rwanda auti kosinye kuna, bo totala boye, hey, auti kobombarde X kuna na ba tweet. Atwite, alobi o Kabila ye nde mutu azojouer rôle kuna mpona ba ADF. Boye boye, baterroriste ba ADF wana babomaka bakongole na ndenge moko kosakana te. Ao Kabila moto aza nsima na bango. Asali lisusu tweet mosusu: o Kabila ndenge aza wana, bango bakopermettre yango lisusu te azonga azwa pouvoir na Kinshasa. Donc wana kutu abosana. Eh, tovandi lisusu boye, abakisi lisusu mosusu: o Kabila. Donc la minute oyo akomi koloba: o mon grand frère Fatshi, nakosoutenir yo aussi longtemps qu'il faudra, boye na boye. Oh, bato babi me sikoyo, bato wana oyo babandaka koya à chaque fois soki Muhoozi wana, donc fils ya Museveni, abimisi batweet na ye kuna contre RDC, omona baye bakomi kofinga boye na boye. Eh, bango nyonso tout calme na minute oyo, bazoloba lisusu eloko moko te. O Muhoozi amelaka. Ah. Donc voilà, makambo ebaluki. Donc Masadi Bulu akenda Uganda, akenda Rwanda, akenda Kenya. Boyoka Kenya azoloba lisusu te, Uganda azoloba lisusu te, Rwanda kuna auti osinye baaccord. Est ce que boyoka Corneille Nanga azoloba? Azoloba lisusu te. Oh, bino bovandi awa bandeko, c'est pour la première fois boyebi mwana ya Museveni oyo, donc Muhoozi, chef d'état-major ya armée ougandaise kuna. Ah, depuis abanda ba délire na ye kuna, totikala oyoka ata kombo ya Kabila na monoko na ye te. Ti lobi kaka awa, après kaka signature wana oyo Rwanda auti kosinye kuna, bo totala boye, hey, auti kobombarde X kuna na batweet. Atwite, alobi o Kabila ye nde mutu azojouer rôle kuna mpona ba ADF. Boye boye, baterroriste ba ADF wana babomaka bakongole na ndenge moko kosakana te. Ao Kabila moto aza nsima na bango. Asali lisusu tweet mosusu: o Kabila ndenge aza wana, bango bakopermettre yango lisusu te azonga azwa pouvoir na Kinshasa. Donc wana kutu abosana. Eh, tovandi lisusu boye, abakisi lisusu mosusu: o Kabila. Donc la minute oyo akomi koloba: o mon grand frère Fatshi, nakosoutenir yo aussi longtemps qu'il faudra, boye na boye. Oh, bato babi me sikoyo, bato wana oyo babandaka koya à chaque fois soki Muhoozi wana, donc fils ya Museveni, abimisi batweet na ye kuna contre RDC, omona baye bakomi kofinga boye na boye. Eh, bango nyonso tout calme na minute oyo, bazoloba lisusu eloko moko te. O Muhoozi amelaka. Ah. Donc voilà, makambo ebaluki. Donc Masadi Bulu akenda Uganda, akenda Rwanda, akenda Kenya. Boyoka Kenya azoloba lisusu te, Uganda azoloba lisusu te, Rwanda kuna auti osinye baaccord. Est ce que boyoka Corneille Nanga azoloba? Azoloba lisusu te.